Ke bo continuer lisusu. Continuer lisusu makasi, tia volonté, tia esprit de façon ke makambo wana esila libela. Na ye lelo tokosala na bino avenue par avenue na quartier oyo oyebi ke ye atungisaka biso yeyo tia boko te na ye makambo totala yango nsima. Nalingi nalakisa bino exemple ya na bapolisi wana. Baninga na biso bozomona oyo nayebi kososola malamu te unité na bango nini bawuti wapi me baza batei na biso bapolisie te tokotumisa bango moto aza unité godigodi moko unité ne na matete Navandi mpa na biso na arme unité na matete na arme awa moko jemi s yebi te jemi s ya bino mpe jemi mosusu nini yango oyo exemple yango oyo policier somoni ya divagation kanga ye kaka soda jemi wana camarade na biso oyo ye a se faire justice leki na ye balibeli ye mbongo ya garantie ye abengi moninga na ye bakanga motu wana bakesa biso wapi nayebi te moninga na akimi ye baye na ye soki bomoni bango bato lolenge boye koya na ye aza na mosala ya polisi te atika polisi ya mosala te soki aza na dossier aya kose plaindre na polise. Il ne parvient pas à lui de se faire justice alokanga bato akende bango wapi un attroupement. Bonjour chers amis internautes, c'est Didier Masuki, mon balamande Fapembe. Bande konanga eza pasi pona makambo eza koleka na mboka na biso République démocratique du Congo. Mais bande konanga yi Tokoloba d'abord félicitations na général na biso Israël pona effort oyo azali kosala pona mboka na biso kimia ezwama. Toyebi ke na kote ya Nsele boza koyoka insécurité ya kosakana te. Oyo ba faux policiers baza kosakana na population, kopiller population, kokotela bango na bandaku, kosala ba n'importe quoi, kobraquer na butu, kobraquer ba banque, tout ça. Mais bravo à notre général Israël. Eloko asali, asalaki descente ye moko ti na Nsele. Akitaki na plaza, akangi ba faux policiers oyo basalaka ba coup kobima comme ba policiers na ba tenue mpenza ya FARDC, ba tenue normale comme quoi que ba ba policiers normal, nzoka baza ba bandi. Félicitations à notre général. Botala na bilili ndenge nini elekaki, ndenge nini akangaki ba faux soldats wana na niveau ya plaza. Félicitations à toi encore une fois notre général. Bolanda ba image. Merci. Alongola botine. Longola botine. Longola botine. Longola botine. Akate. Naye na jeep na nga natisa pine mopepe namoni na nsima ya kobenga mokonzi ofandi awa na nsima kuna tomoni bagere bazokende na kwado nake kuna nabengi bagere bayeki bavandi bino boza cadre républicain koma bozozwa bakwado bokende na bango nabengi plaignant ye oyo oh, mbonga ndako mbonga ndako bazwanga bilakisa mbonga ndako eh, décharge alakisi nga décharge na telefone décharge eza na nkombo ya mwasi ya moto ya kwado bokokanga motu bobokende na ye ndenge nini epuis na décharge eza nkombo ya mwasi na ye par conséquent bobengela nga bapolicier bakolo mosala baya bazwa bango na bagere bakende bango na suchat nde mbala moko mpe général aye ayokuta bagere donc bagere bakozala desordre ya kokompagne bapolicier ya kokanga te suchat eza mpona kointerpele bato bayeba motu na moto asali infraction nini asali nini c'est ça c'est ça le méthode oyo nakoti na merci en divagation les militaires en divagation nde bomoni bango wana Exemple yango oyo lode botikali awa pardon eza te baseki polisi mingi bafingi polisi mingi faites maintenant voir aux gens qui vous injurient injustement que bosalaka nde mosala boya kosala aventure te toyokani nayekaki nalekaki semaine passée awa tolasaki patrouille mixte diurne tout comme nocturne tomoni solution nango oyo bazali koganga criminalité criminalité yango ekomi kolala seke bocontinue lisusu continue lisusu makasi tia volonté tia esprit de façon ke makambo wana esila libela na ye lelo tokosala na bino avenue par avenue na quartier oyo oyebi ke ye atungisaka biso yeyo tia boko te na ye makambo totala ngo nsima nalingi nakisa bino exemple yaka bapolisi wana baninga na biso bozomona oyo nayebi kososola malamu te unité na bango nini bawuti wapi me baza batei na biso bapolisi te tokotumisa bango moto aza unité godigodi moko unité na matete mavandi mpana biso na arme Unité na matete na arme awa moko GMIS yebi te GMIS ya bino be GMI mosusu nini bango oyo exemple yango oyo policier somoni ya divagation kanga ye yaka soda wana camarade na biso oyo ye a se faire justice Leki na ye balibeli ye mbongo ya garantie, ye abengi moninga na ye bakanga motu wana bakesa biso wapi nayebi te. Moninga ya kimi ye baye na ye, soki bomoni bango bato lolenge boye koya na ye, aza na mosala ya polisi te, atika polisi ya mosala te. Soki aza na dossier aya ko se plaindre na polisi, il ne pas à lui de se faire justice, alokanga bato akende bango wapi? Un attroupement likolo na bango. Bobulia mais aza na biso awa nde bokende exemple yango nayoki te nani alandi te babiro de bakite bino wapi barecrutaki bino wapi oyo bakonzi kaka tokendaka ti mosusu bafinanse la mosusu bakokendaki na bana na bango. Barekritaki yo wapi? Nani arekritaka yo? Osaka na unité nini? Mbata. Mbata wapi? Skadron ya Nsele. Skadron ya Nsele. Nani affectaki kuna? Ndiaka to bino. Eza escadron ya mbata ya biso. Emi na emi ya oyo dipataka mami noja? Ok. Kobanda. Na rekita moto. Ebi te. Makengo aza. Aza malade. Les images qui vont partir, un policier, c'est pas un policier. Un, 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 un pied, venu d'où Bon, classe comme policier tout. Parce que bah, image, ils ont mis kuna. Ils ont imaginé. Bah, il est policier, il faut être policier. Il n'est pas élément de la police. SD talaka makambo bien nalingi makambo ya ba faux policiers esila c'est les chiffres les gens qui se font filmer là ce sont des imbéciles ici. Parce qu'un policier n'est pas se comporter ndenge ase comporter liboso na ngai. Bongo yo kutu te nini? Tala mbatala bango. Ok, beaucoup tambola ngai mpo kotakasa bato te. Bongo yo, pundele oyo. IPHP yapi? Sixième escadron kambo oyo kosala nini? Oyo démission yapi? Ah bon, ovandi kaka wana? Merci. Ça sous émission. Hein? Tike atokutuna pa komana IPHP soki eza solo elema na bango, otinda ye. Bongo yo. Oyo tina polisi te. Tina polisi te. Nakoti na station nakuti alali. Na arme na ye. Sikoyo soki baye kobrake station wana, akodefendre ndenge nini? Tia na boloko. Naza na unité mobile du mont général ya Mwamba. Mobile ya Mwamba. Mwamba. Eh, bokoki kosala awa. Kuna na kuna nakendaki détachement. Mobile ya Mwamba. SD. Mobile ya Mwamba affecté awa. OK. Bokende kuna. Allez. Bonne chance.